ma pati nete go go oyo pati go go moyino aja na pati go aja kundi ma pati nete go oyo pati go. Matondo bande ko balandi ya emission bayindo bola muka mboto mabota mabino mbote na bande ko nyonso bolanda kabiso awa na République démocratique ya Congo mbote na bino bande ko nyonso bobi ko landa biso libanda ya mboka na nzela bongo ya internet to meseni koloba pona mbala yoko lisusu emission bayindo bola muka eyeyo mabota mabino na tina koluka kozongisa bongo moto moyindo na nzela to meseni koloba kozongisa conscience ya moyindo kati na moyindo utamwa ntango loposo moyindo ayebite asala nini afandi na mabele tonda bomengo kasi mobola ya yambo. Soko bakoli ya ngulu bakotindela makoso, soko bakoli ya dendon bakotindela baby suka, soko bakolata bakolata bakotindela na tombola bwaka, bakomite kolatisa moindo na basouvetement ya tombola, soko bazoyi na morgue, soko ya moto azalaki na makwanza to ebite moindo akomi esalelo esakanelo ya mokili mobimba. Talantina mokili ya molimo ekanyiselaki biso ebaki na kotindela biso ya kimpavita na 1704 poninite fumuki mbangu na 1921 pena eleko ye nesongya nzila mfumuku suki ya munzala mpanda na Angola president ya bangunza pe mokambi ya religion africaine na tina be moko ya kozongisa bayindo na esika babungela tope vutuka vana pambu uvidila yango pe tina ya manaka na biso bayindo bola muka. Tokolikia na mikolo mileki, to mekeki ko solola. Mpo nini tokoki, koluka to mpo nini esengi na bayindo. To belela to toluka, boyebi ye bankoko na biso, bazalaki na ngoto. Yambi mituna, bomo mesano, tolobaka ya manaka bayindo bola muka bola ndakango, sans tendance et sans parti pris. Soko boko tuna biso mituna lokola ba christianize, soko boko mituna biso mituna lokola ba tribaliste tokolikia boko bimali banda ya realite ya manaka na biso. Tango tolobaki tosenga mayele boyebi ya bankoko na biso, tolobaki te tosenga soko boyebi ya mbasu po tokolikia toyamba bangunza ebele na manaka na biso balimbola pe batalisa na mokili. Maye mingi to atribuyan na bankoko eze lolenge ya bankoko te. Soko loposo pembe a infiltra na culture, a infiltra na ba proverbe, a infiltra na ba langue ya bayindo. Po nini te a infiltre na mbolayi mobimba ezaleli ya bayindo. Lalo soko tokei epa ya bandeko nanga na ba Congo, akoko kateza la soko tokozua montandu, soko tokozua mombata, alo baki mbata, sampulo tankotisa nkota ya français, eze pasi. Soko toko kende pa ya bamboma, ata kwa kolo baki mboma, kasoko zangate kuhoka, mwa vedir, oko zangate, nkota ekomi influence. C'est vrai, tout le monde qui m'a dit que je suis ma cesse nini. Lelo, mariage coutumier, ba sengi écran plat. Tokoli keze, mayete bankoko basale laki. Filtration à l'oposo pembe, il fallait que yeba nako kontrole mokili, il fallait que yeba nako kontrole bayindo, il fallait que yeba nako kota nakati ya bayindo. Et bref, lelo, mayinyon so toko sale laka lelo, biso bayindo, ezeki mondele. Nebike ko kamu isabino. Kasi yonso toze ko sale la lelo, ezeki mondele. E bandeli te suka, boyindo ezete. E kambeli yambo kabakonzi,
Kimondele. Yango tozé na opposition, tozé na majorité présidentielle. Kimondele. Enseignement ya lelo, Kimondele. Grammaire, orthographe, conjugaison, Kimondele. Tomonité, culture, religion, lelo, Kimondele. Tomonité, soko ezé na loko moko, ya kiboyindo etikali lelo. Ezete, yango... Tozeye kokokate kososola maine songianzi la fumukusu kia mzala mpanda yei na ngone leko. Po ya ngonde kiboindo. Nsiku miansemono anza. Nsiku miansemono anza. Ebi misika poto bungisa ezaleli. Soko tozalaki na ezaleli. Tokoliki ya tokokaki te. Komona yango sika to tokokaki te ko kotala yango na mosika ezalaki ezaleli. Bato baindo balingaki ba embrasser yango le plus vite que possible. Kasi lelo nani akotiyaka, bato nyonso kati na bango Kimondele. Ata eleli. Ata eleli. Lelo epa ya baindo, soko kei kotala moninga na yo, tondeko na yo quelque part, eko kuti tata na yaze eko sale langa, o sous-estime. Ah, fami na bango baze ba bole, tata na bango asala ka elanga. Kasi soko kei, kota la moninga moko, koti epa ina bango, kuti paspalumo, kuti fololo, obi, oh, me aparama wapicho bazwa, ha memba ninga nango epa na bango savwa, lupango etondi na fololo, etondi na paspalumo, Kimondele, Kimondele, e, ezaleli wana e koti na benstons, nyonso, nyonso, nyonso. Loko la Mondele azwaka moindo esclave. Loko la Mondele atikala komona te moindo moto. Baibazeko kambalelo, loko la babimi na ekolo wana, babimeli na religion wana. E ba kontina biso lelo, ba mona ka peuple, loko la esclave. Ba kontina biso ya lelo, ba konsidura ka peuple, loko la eloko te. Loko la Molière atikaka malobalobi, lopo sopembe faza la beli kolo ya moto moindo, po moto moindo aze makaku. Échanger lelo le poso pembe amona kabiso ba makaka ndenga bengaka et ba konti ya komi na pouvoir a jouer petit peuple makaka école héritage yebatike libango ekobongwa na te lelo tondongwani na mwa bandeko na ba débat na ba conférence yeto sali par su par là na ba manaka batoko ko incriminer biso batoko taxe biso ba pro pouvoir potorobaki mandat spirituel ya président Kabila binobo ebite azay moto batika sala na ino tokolanda te benjonction ya loposo pembe ezala interprété bato baloba we baloba mais matondo po biso torobaki na eleko ya dialogue tata na mama basangani po baluka solution bolamu ya bana. Bamoni bana kobela kwa shoko, bamoni bana kobela makwanza, tatana mama balobi, soko toko tika la boye, kotala nana mosika, toko bungi sayabiso bana. Tokenda, to sombitini ya makanisi, pona koluka bongo, bolamu, ya bana na biso. Yanko tomona ki opposition, pe majorité présidentielle, kosangana na dialogue. Matondo poto lobaki na eleko wana Vital Mwanda bakabwana kana Joseph Kasavubu e senga ki reparation lelo Vital Kamere image ya Vital Mwanda andimi négociation na Joseph Kabila na image ya Joseph Kasavubu. L'histoire se répète na période concordante. Comme une phase de réparation. Maïbe baka na elekoana na 61, lelo, toluka to bongisa. Kasyeze pasi, denge to baka école héritage. Tango toze ko tambola, nabino bandeko balandi, nabino bandeko ya diaspora, toko liki ya na manaka na biso eleki, tuwe bisa ki bino toze na makambo ebele, loposo moindo esengi ya revendike o bosala kana yangote
kasi soko ba politiciens ba kokota na sima po ba manipuler bino nde sika bokola ki sa énergie bokola ki sa bongo bokasi totila ki bino ba élément ya vaccin totila ki bino ba élément ndenga lo poso pemba sala sida ayeyi na yango na nzela ya vaccin ya polio abeti pa na yo moindo virus ebola lo poso pemba nde ya sali a futi misolo a meki yango na yambo pa inaona province na yo moko ya bandundu kaka lo poso pembe mandoki bako sala experimentation nango e pa ina yo moindo ba intellectuel tolobaki tolimbolaki ba pure intellectuel ba vrai intellectuel bato ya mayele ya makasi ya République démocratique ya Congo bangonde bazoba ya suka bato ya mayele makasi ya Afrique noire bangonde bazoba ya suka ponini kaka bena mayele na yenda kokenda koluka négociation na loposo pembe kaka na mayele na ye intellectuel kilo nde bakotinda ye asala rebellion na mboka na ye et rebellion za la accompagner na bizaleli loposo pembe imposaka c'est-à-dire tuerie massacre viol bako violer ba bébé bako violer ba koko bako violer ba tata bako violer bilenge bako violer ba mama eze e ba accompagnement ya ya rebellion bako sangisa mama sangana nzoto na mwana na ye koko ba violer na ba koko na ye e tata violer bana na ye ya basi pona ko déstabiliser moral ya autorité en place ba e bako sala ka biwana ba intellectuel ba intellectuel lelo vu au sud de tout le monde à l'est de notre pays. 7,9 quelques millions de morts. Presse internationale, aux médias en général, et ticali indifférent. Moto akolobe l'angoisse était. Soko est tombé comme une souka. Mandé à Monisco comme une souka. Et tombé comme Bandela. Pour mandé à Monisco et Poussana. Moto akolobela yango azete totikali observateur ya mokili na biso tofandi na mabele tonda bomengo bato ya pasi ya yambo ya mokili tolobaka mingi na bandeko na biso ya diaspora c'est vrai bola kisaka biso ke bolingaka mboka na biso République démocratique ya Congo pese pe mboka na bino kasi tokotonga yango na violence te. C'est-à-dire, pas si mboka, tant que monsieur subisso ba etotika la mboka, nde to monaka. Bako ki ba benga bino na telephone, po tango isusu, batungi sakabino, mwa misolo misusu, bandeko bazeko bikela wana na République démocratique ya Congo, eze misolo zeko ute pa ina. Bino mingi na bandeko ya mikili ya poto, kasi biso to zeko mona. Soko ba bengyo balobia wa mama, aze mala mote, oyoki koyoka. Kasezee na bato yo baze ko mona lolenge kani mama sante ze ko tungisa eze na bato baze ko mona sans training ba memi mama azwa traitement bisonde to mona ka pasi lelo bokoki ko imagine moto ya 40 ans aze na ino mwana epa ya baboti na ye moto ya 45 ans abimaka adjongi na ndako ayeyi kotuna fufu mama alambaki tokoliki ya soko na moto ya komi na 45 ans eze supposé mama momboti na ye aleki 50aine et lelo moyen de vie ya bafricain c'est plus ou moins 60 ans et na pasi yezingeli loposo moindo moto mosusu aze na ino na 60aine akomi lokola aleki deja ba 80 ans moto ya 45 ans koya kotuna fufu na ndako moto ya 40 ans aze kokima kokatisa na coin po mama ya mapa aze kozila ye adefakilipa ya 200 francs soko pa ya nengwa ya nkota moko atekaka na coin soko ça fait mal. Et bisoto ze komo. Nani akoloba. O
opposition à lobby, et une majorité nde basée au Kamba. Ingeta tondimi. Balaki biso. Soko biso to koti. To kwa améliorer situation panier ya peuple congolais. Ingeta. Toro bakanabino mbalombala na mana kanabiso. To mekaka ko embrasser mokili ya politique. To yebi ba discours. Ya ba politicien. Eze ba poésie. Eze ba poésie. Oto moni na Biblia. Kobanda 1491, Biblia ko kite ko zalisa moindo malamu. Meze na ba poésie. Nous serons la tête et non la queue. C'est du poésie. Heureux aux pauvres, car le royaume du ciel est. Ba poésie. Lolenge moko mayeba ba politicien ba kolekaka tango iso na betando koloba to mona pe ba opposant ko koto na pouvoir pe baser ko sala bango ba opposant baser pe na mo a di bazalaka na parlement to bandela ka ko tuna bino douane la plus chère du monde loko sombi na $700 to motuka toni bino boyebi mituka mosusu boko kibozwa yango na 700. Mais si on calcule, te koma wa, douane kaka nde kolembisa yo. Opposant nini, azouan tango, batele mela, douane yambo kanabiso. Lelo, mokondi yamboka, excellence président Kabila, azeko futa, etumbu, Azena ba bourgmestre, azena ba gouverneur, azena ba ministre, ba député basé, ba PDG basé, lelo chef de l'État ndaze ko futa masumu et puis bolobi yango na tu vois, il n'y a que de mauvais chefs, il n'y a jamais de mauvais troupes. Bongo rébellion bota makapo nini. Motunde kenda ko sala rébellion to troupe nde ki makeke ko sala rébellion. Tezena badage mon susu toke bana koloba yango sans kobali sa contexte lalo na zeko tambola na babalabala république démocratique ya Congo ça fait mal au cœur nabite soko ba chef du quartier ba existe katote na yebite tozena ba bourgmestre toté natila kibino ba element lokola wenze ya matadi kibala na tila kibino wenze ya selembau na ebite ba commune wana soko balobaka wenze ya selembau mesoko zakana ngambo ya bumbu soko pe de part d'autre na ebite toze na époque nini toze ba nyama toze bato na ebite bougoumestre akosala te po président d'Azemabe ba chef du quartier ba kosala te pour président d'Azemabe. Et lelo, batouana nyo so babimi basanto, batouana nyo so babimi sembo, batouana nyo so babimi peto, béchef de l'État, ye mota koukai kokota te na ba balabala, kolandela, ye mota koukai kokota te na ba wenze, kolandela, me ba wenze, yon so république démocratique ya Congo, eze na ba administrateur. Ba mama wana ya Zando, ya Gambela, ya wapi, ba kofuta katike. Mokolo na mokolo. Me soko mvula ebeti, moto ako koka konyata wenze, ata mokote. Ba wenze zeko lumba solo, ba mama koteka, banda tongo, te mpokwa, na solo ena, banda lendi, te samedi soko dimanche, na solo wana, elobi soko azwei maladi, lokola kozala na misolo ya kokenda na hôpital te, akimi na église, pasteur akangi tata mwasi ndoki. République démocratique ya Congo. Et lelo, la plupart ya babougoumestre, o baze ko kambao, bana ya poto. Bana ya poto. Ba outi e pa ibino bozali. Bati monoko soko pe kopa ngwe tambolaka na telefone soko ndenge nini soko bakobeta ka kopa na gouverneur ya ville soko ekolekela kalolenge kani kuna bakuti peto
kuna baebi esika kobwaka soko papier mouchoir ebi esika kobwaka emballage ya eloko ya consommer awa bazene sika ya kobwakela yango te awa fulu kuna bamoni bopeto yezeli banda bamoni environnement ndenge zepeto nakamwaka soko bayawa bakumbeli biso be picnic bakumbeli biso be kosokola na piscine tata na mwana mama na mwana yantina ye bango bamoni na mikili ya poto batiki kuna tozali na ministère mobimba ya environnement awa na République démocratique ya Congo poto kenda na ino na Afrique mobimba te pona yebisaka bino Afrique noire nyonso ezeye ba photocopie fulo ezeye awa na République démocratique ya Congo yango ezeye na Brazza fulo ezeye na Brazza yango ezeye na Cameroun yango ezeye na Nigeria tozali na ministère mobimba ya environnement environnement yebikaka kolandela bazamba kolandela banzite environnement yebite kolandela bopeto ya ville ya Kinshasa confusion bato fulu esangani na hôpital mikoloze ko ya tokola kisabino liboso ya hôpital général ya Kinshasa otolobi mama yemu bokomona lac moko ebotami wana soko lac Albert soko naibite soko lac nini kombo ezali kokima ngai elelo soko pose na posa ya mbisi ya fresh okoko kenda obwaki mwa ndobo okoko zwa mungusu soko monganza liboso ya hôpital général de Kinshasa hôpital de référence non loin ya hôtel de ville non loin ya bureau ya gouverneur héritage etelo ya bapaya bonzambe ya bapaya. Voilà pourquoi tolobaki tobenga mayele ya bankoko na biso epai kani siku myanse mono anza etangisi biso molimo ya peto na nzoto ya peto nzoto ya peto na bisika ya peto wana siku myanse mono anza wana ezaleli ye bankoko bazalaki na yango lelo bakonzi bamoni peuple ba esclave ba umbu atali beko lia na ye na bana na ye soko azoi pouvoir eloko ya liboso bana nanga po batanga malamu fo bakenda mikili ya poto eloko ya yambo po libota nangeza la malamu soko bakobela fo bakenda ko vivre na poto po bali ya malamu biloko eze filtre biloko eze bien protégé fo bakenda mikili ya poto yango na bango ba député na bango ministre bango ba gouverneur soko babeli mbango Suisse mbango France traitement des akakuna awa lokole zeba esclave esclave nanya se souci akanaye nanya ti yaeka motote peuple azé ko kufa telelo na lobaki na manakele ki ezena ba centre ba tokisaka na ba sereng po moto azangi 100 francs en sereng soko kei na mama yemo ba to bazé ko kufa po azangi serum poazangi sereng médecin zekoleka pia interpelle bino soko boluki mbongo te moto na bino akokufa pa moto akosimba ya zete exclusivité à République démocratique ya Congo bandeko voilà pourquoi tolobaki na bino pe tozeko koba koloba na bino bolandaka manaka na biso sans parti pris kozanga bofumuki mbangu kati ya baindo elongoli mawa elongoli conscience moto ayebite kaze mokonzi mpona bato nyonso nzamba zeye ye moko kasi mpona bato nyonso loposo pembe na bonzambe na ye ayebi molimo ya nyama enyokwa mate boze pene na bango njonga njinga na bino na mikili ya poto boko observaka boni boni loposo pemba zwaka soin meme na banyama soko aboko la kaimbwa soko aboko la kanyau soko alona meme fololo soko ze meme na banzete boyebi ayebi ke na nzete moli mweze ayebi ke na nyama moli mweze
et banco qu'on a biso ba ebaki yango okina fufam tolobi ziti sa bantu minti bibulu kinzungidila totosa bato nyama penjonga njinga yango bonzambe principe wana loposo pemba yebi ndaze ko tambola na yango melokola wa baindo babungi nzela bayambi islam bayambi christianisme molimo mopaya menda kisa liboma ezeka ka juste po molimo mopaya ndeze na kati naye akoe bate ka sokola ka lisusu te akoe bate ke azeko lia na fulu akoe bate ka azeko lala na fulu po aze dirije na molimo mopaya bongo différence ezena na moindo moindo lala kana fulu moindo lia kana fulu moindo ateka kana fulu afifa kana fulu po molimo yeze ko konza ye molimo ya mopaya tala pourquoi esengi tozonga na bofumu kimbangu esika kani tata keli likolo na se akoyeba kosala na nzela ya mobikisi na biso siku mia semono anza eye kotonga lisusu boyokani ya sika entre moindo na milimo ya bankoko na ye moto abotami ayebi te pourquoi abotami tolakisaki bino ebele ya bambition soko na koli na kozala savant soko na koli na kozala jeuni soko na komi na 18 ans na kobala ya ngai na kosomba ba concession ingeta molimo po ekokisa maye kosala na mokili esengeli environnement efasilite ye c'est-à-dire milimo mosusu elati banzoto esengi te eyeba masanga esengi te eyeba bondumba twesangana na basi po elembo nango eyeba kokokisama na ntango moko songolo yango bomonaka na mikili ya poto basavant bazeye na esika mobimba bakendaka kobomba bango bapimi bango mindule bapimi bango sokovia bondumba bapimi bango loyenge bapimi bango makambo nyonso ekoki kodistraire baservo na bango au contraire école sangani na bar église sangani na hôtel wenze sangani na fulu mboke zangi nzambe kili kili iki iki bango mayele biso bozoba nyonso ya malamu ezene sika kuna kuna bopeto au abosoto totunaka soko eze mokokoli moko ya lingolo bango balonaki epai na bango eze kobota mangolo biso mpe tozwaki mokokoli toloni epai na biso boni boni ya mabe epai na biso lingolo yango eboti te kaka meme mokokoli oyo bango balonaki epai na bango ebota seke ebalani te seke eze mokokoli moko te oyo biso tolonaki to esimbi te na mabele na biso eze nzete na biso te bango batikala na oya bango balona biso mpe tolona ya biso christianisme soko yango nde bonzambe ya mokili islam soko yango nde bonzambe ya mokili islam eyebi kotonga bapei ya barabu rien ke na nkombo ya petrole na bango badevelope bamboka na bango epai na yo moindo batei yo lola na islam mpe plaja ya biblia plaja ya christianisme bango mpe batei paradis tozila paradis epai kani kuna batomate eze minene lokola kokoti epai kani soko olembi okokoti nda lion lion yela ngai naino mai na mela théâtre paradis ya dessin oyo basalelaki yo lifelo mpe ya dessin epai kani satan na mokila maseke asimbi fourche kozwaka bato kotia na moto moto amona yango aze te e bapaster ye bayebike kokenda na paradis ezali na nzela ya nkufa soko mondimi akolotela ye ndoto ke paster nalotaki okufi eglize mobimba fo ekota mabondeli babengana esprit de mort me mokolo bakolotela ye ndoto akei mikili ya poto elevation allez-y comprendre quelque chose bososola
que paradis esika abondance ezeye ko régner, enfer ezeye esika nyonso ezeye kili kili nyonso mabe. Veut dire moto ezeye ko pela kasi bato bazeye ko zika te kasi awa te. Awa esika bato badefaka lipa ya 200 francs awa. Et si quand on a normalisé solo ya fulu, et bien on bosse au cas solo, on gagne au yo kango, t'es au kango dengeni, moli momo, et mawa, mawa, liboso ya église, et fulu, ingeta, pour milimo basé kobele la kuna Adonai El Shaddai Elohim, et j'ai milimo ya bondoki, milimo ya bondoki. Oyo yebite, oyo yebite. Tozonga na bofumu kimbango. Epa ikani, bankoko na biso, batikela ki biso, liboka, epusanite, poto kata ki relasyon. Batikela ki biso kwanga, epusanite, poto kata ki relasyon. Batikela ki biso masanga ya ntamba, epusanite, poto kata ki relasyon. Batikela ki biso bwato, epusanite, poto kata ki relasyon. Ko tu nangate yo intellectuel, bako kona biso basala nini. Tozonge la nkwanga, tozonge la boatu. Yo otangyo bakisi soko 7 diplome. Ata bouton kokyo sal. Consommateur. Banko ko basala ka boatu. Oebi boatu, eze invention ya elekonini. Me ba limite bino. Mayele ya banko ko balakisi batoka kana boato, e balakisi batoka kana kwanga. Oh, bongo pyramide d'Egypte. Bongo écriture, e bandi wapi. Bongo sculpture et botami wapi. Géométrie et bandi wapi. Ba philosophe nyoso ya makasi batangi wapi. Mélange de couleurs. Mbote na bandeko na nga ya académie. Bo sala pe makasi kuna. Boko sala moto ekeko simbi lichette kasi boyebi ko sala lichette te. Ba académie c'est binonde boko bimisa forme. Peut vous matérialiser. Moïndo nde aibaki ko sala peinture. Kuna na bozar botangaka histoire de l'art. Boyebi origine. Lelo lo poso pembe asala ka mwana popi oyeze ko tekama na boutique nyonso. Mais keko oyo koko na yo moïndo asali eze protégé na ba musée. Pour mon toit, quand tu as un million de mis solo. Tu as la différence. Tu as la différence. Pour nini tu as un kotika, tu as un bankoko. Ce que c'est inutile. Invention ya bankoko. Pour nini tu as un kotika yangote. Ce que réellement c'est inutile. Ce que réellement c'est inutile. Nous sommes pas kenda na yango. Ba yoko zongi sa. Poupé, ba djongi si soko bikeko yamindele, oyo eze même pas natina. Et lelo, na ba marche de Zaro et Zingi, ba pays Afrique. Ba nani bato ya yamboko somba. Soko eze bangote. Valère ya moto moindo, eze ko kendana ko sila. To botamaki na li pamboli, to bokoli ma pambolite, to kolisi ma pambolite, to katu. Connexion na bankoko to kotisi milimo ya bapaya to beleli milimo ya bapaya yango lelo na babino bandeko soko ba christianiser boze ko landa to talisa kibino teori moko yango bibli le emisi bino nzambe ngo koka kata soko ko kanisa na motema kasi lelo bokoma ko sambela ko belela. Pour que ce soit été, nous avons un cabinoté. Tu penses que nous avons un moto a zéko benga, y a zéna nda, a zéko benga, mwana zéna veranda. A ko benga kaena bopete. Moto a zéna chambre, a zéko benga, mwana zéna salon. A ko benga kaena bopete. Eh, kwa kwa zawana, eh, yakanano. Eh, kwa kuyelanga eloko na tika kina salon, na kimia na bopete. Mais soko moto a komi ko ganga, c'est que mwana ke mosika. Et gangeli ezeye komata par rapport ya distance. Mais moi na wana na zeye kobele la ze wana ta zete okobele la isusu mongongo makasi. Voilà, bobandaki kobele la nzambe na lisolo. Nzambe na ekotikela oba posa. Lelo koma bokoma koswani sande nzambe.
soko kanga mandako nandeko soko évangéliste soko berger ezende torture morale ezende tapage nzamba je ko kate yango mongongwe mati makasi tango mosusu akoka bino atambe mawa et à force boze ko sambela makasi nde pe pas seje ko bakama mitema mabe kolikati ya bato tobisaki bino na manaka ele ki biso toze ko mona baboti kokumba sani ya bilia kokomisela bandeko oyo bilia na ebeli yambo oyo bilia na ebeli yambo akomiseli bandeko o pe bilia kobela sima akozanga te kokomisela bandeko numero 1 soko atyei provision soko ya masangu soko ya ya fufu ya manioko ekotambola komisela soko mama na matunga komisela soko mama na mbala memela mama na kivuya komisela yango wane zaleli ya bonkoko bokolo bananga ingeta vers les années 70 christianisme si mikotela kingeta ezalaki suka ya ba mapamboli ye bankoko batikaka ezalaka mieti ya ezaleli ezalaka na bankoko okuvoyager kokenda mboka ozena tango kumba bilia te okolengela mbongo ya hotel te mboka yonso kokoma bakopesa yo sika ya kolala bakopesa yo bilia mokolo yonso kosala okolia te ngonga na yo ekokoka oleki bongo lelo mokili ya Yesu mokili ya Mahomet lelo bayindo baembrase christianisme islam bakondina biso bauti na bekolo wana bandimi ya katoliki te la majorité bakristianise bazokoka te koyoka pasi ya peuple molimo ya kati oyo ekoyokaka pasi ya bato ezete na 21e siècle moto fwazanga linzanza ya mafuta ya kotia na matembele na nzete ya mbila ebotaki epai na moyindo na matembele yango isifio bwaka soko ba misisa na yango ekoboto me moyindo alali nzala moyindo aproféré azila soko biloko ekoya na décembre awa oyo gouvernement ezai kozila ekota na République démocratique ya Congo po bakongole bafete na yango ata bakotinda soko kapa ya 2010 babomba na bantrepo ingeta lokola bakata biso maboko tomisalelaka te ekokoto kasi wana bakonzi bakei kokebisa mabota na bango moto ali akapa wana te bango lokola bazali na misolo bakolia fresh baji expiré ekokoto bankisi kutu koloba te soko beli na esika yango kei ntango mosusu obelaki estomac nde ezalaki kotungisa soko kei na centre moko pene kozwa traitement kuna na centre obakisi malaria ntango mosusu mpe tibere ezweli yo kuna ozai kolala na muse ezai kolumba soko solo ya eloko nini ezai na bintekwa me nyonso ezai koevre na 21e siècle na soi-disant pays le plus riche du monde na afrique continent le plus riche du monde e soko bolingi boloba mpasi boreklame bapasteur financé par l'homme blanc bati loboko balobi ere au pauvre car le royaume de Dieu est taillé baye na ba verse ya roi Leopold II po balalisa lisusu mpongi loposo pembe oyo akomela yo christianisme oyo akomela yo biblia ba arabo bayela yo coran na islam bango bazali koexploiter ba minere bango bazali koexploiter bomengo nyonso ya yo moyindo azilite lola azilite bomengo ya nzambe azilite bomengo ya molimo kasi yo moyindo lelo na bango bakonzi bazali na devoir ya kososola message ya mfumuki mbango yango bomoni pourquoi tolobaka tobundelaka president Kabila te est un individu monsieur Kabila te tobundelaka kiti ya bokonzi baoyo nyonso bakoya na nsima bakuta ebonga wana libre
bakuta ebonga wana libre tobima naino na injonction ya bapaya kasi si longtemps tozwe na spiritualité ya bapaya bamboka na biso ya Afrique ekokambama melelo na bango bakondi basi ekotala message oyo na parti pris na tendance c'est-à-dire lokola mongo kongweze naino na kotongama nano totiei ba tapite de preference bakenda esike tondi karo de preference bakenda esike tondi tapi kiboindo eze solo kiboindo eze mabe kiboindo soni kasi moto nyonso nzete soko eze kosala bipale nzete soko eze kosepela na kozala nango po eze na invisibilite moko eze kosala pona yango misisande eze koluka bilia misisande eze kosala nzete na makasa esala bipale ingeta soko lelo mboka yeze kotelema po bangunza batelemi na esika moko songolo tango bino bolali bangunza bazee na mbu bazee na mwanda village bazee na ntiamfumu bazee na mbanza kongo bazee partout mpona kolela kimia na république démocratique ya congo bomonaki catholique soi disant l'église au milieu du village catholique opposant bato bazee na masolo ya mboka kinzonzi ya mboka catholique a craqué porte pe abimi opposant abendi pe bato ya ye rassemblement bakenda bakei mpo basala nini bakei mpo bakontourne masolo yeuti kozala bakei mpo kosala nini bakei mpona kokombatre baye bakangi masolo nzoka na manaka ye tosalaka awa toyebisaka bino na etumba moko nda kozala molongi kasi na masolo biso babale tokozala balongi et tokoliki ya lokola le congo n'est pas n'importe quel pays bilaka ya fumuki mbango esengi ekoka ekokisama emonisama na eleko ye toze ingeta bandeko mpe oyo bakendeki na rassemblement bacomprendre barevenir na raison bazongi baye kosini ingeta na masolo biso babale balongi botala bizaleli ye binzambi-nzambi ya bapaya ezali kobota na kati ya mboka ntango boinkriminaka bakonzi ya mboka ingeta boinkriminaka nde bareligion yebombi bango mpo mentalité ye bazali kokamba na yango bazwei yango na loposo pembe bazwei yango na baeglise ya loposo pembe eteya bango sali individuel biblia nde eteyi bango sali individuel nde mokonzi soka ngwanzami na kiti na ye bokonzi asaleli sali individuel individualité ye mwasi na ye mbe na bana na ye shofer azali kofuta ye soko 120 000 kasi mwana na ye akendaka kosilisa 1500 dollars na boîte de nuit ofutaka moto soko 120 000 francs azali na retard ya 6 mois me bana na oyo batangaka na esika oyo minorval efutamaka 2500 par trimestre 2500 francs te 2500 dollars bato oyo ozali kokamba bana na bango moto na moto na nzila faluka mwelo na ye akokenda kofandela na ekole bana mosusu bamipesa mpasi akendaka na mwelo na ntongo kozonga nango na midi kiti na ye environnement wana ata molimo eyaki kosala likambo ya ntina epai ya baindo ekomonisama te e voilà ndambo ya bato ndambo ya baindo oyo bazomeka kopusana na mwa bilembo loposo pembe lisusu atindi bourse loterie dv bakenda États-Unis bana nyonso bameki koexcele o na université na humanité bourse de tide bakenda kokoba etide kuna kuna soko elembo ekomona na makasi aevre mpo na loposo pembe soko mpe bamoni ya oyo elembo emonani te bakotisie na distraction bino bandeko bozali na mikili ya diaspora kaka bino bozali kobenga biso boyebi difference ya bana na bino na bana loposo pembe bana na bino bazali kokota na mokili ya badrogue
bana na bino baje mingi na problème ya misu boyebi loposo pemba zende kona yote loposo pemba zende kona yote boyebi bana mingi baze ko botama na mikili ya poto mingi baindo baje na ba perte ya mémoire et si besoin tango bo analyser peu ba vaccin ba ko pesa kabino na période ya grossesse bayaki awa na République démocratique ya Congo pe na Afrique balobi mwana mela maite uta mokolo botami te akokokisa 9 mois et cela qui imponine po ba l'équipe biso na maele po balinga kabiso mingi nde balinga kibana na biso bazwa maele te bayeba ki eleko ye elaka fumu kimbangu milimo ekobota meze milimo ya révolution pe ba génie bangonde bakoya kotonga lisusu Afrique ya lobby nde falaki ko détruire ba cerveau na bango na mai oxygène oxygène nde ko fungulaka circuit ya ba vaisseau nyoso misisa nyoso ekosenga oxygène ekota te ke ko nettoyer cerveau bilia ya yambo mwana kolia kana mokileze mai metango ba privé bana komela mai te na 9 mois cerveau na bango ko se développer te ba rendre bango inutile ba cerveau na bango ko mi faible loposo pembe na vérité réconciliation na États-Unis na bolimbisi na Afrique du Sud bo mona ki lolenge kani loposo pembe ba bwaka ba poison na mai pour ba rendre ba femme sud-africaine ba stérile bo mona ki boni na Kenya ba kangaki ba vaccin mikolo eleki balobi ba vaccin wana zalaki po ba rendre ba femme kenyane ba stérile bolandi Laurent Louis na vaccin ya polio nde sida ikota na République démocratique ya Congo baye ba futi misolo lokola oyo ba evraka ba kondiye ba zena République démocratique ya Congo basé ba pion na bango ba sambela kana ba religion na bango facilement soko baye na eloko ya mabe e kokota gardien ya ba congolais été protecteur ya ba congolais été tango mosusu mokelelo na molimo po bangunza batelemi mena physique yango pourquoi toze koluka bonzambe e balana na politique on politique famille ba soko molimo ekobatela molimo mosuni pe senge mi batela ma tango bayaka na ba vaccin contre expertise ezalaka ministère à santé lo bayingeta ndenge salamaki na Kenya tomoni vaccin kasi sengi na biso to sala analyse bexpert na biso batala ezenini eyei po na nini lelo vaccin repété mbula yonko bakopesa vaccin soko mbala jom kaka de 0 à 5 ans ba pesa ki nano vaccin à fièvre jaune ten Angola Angola kufisa autant de bato ten ndenge bauti ko kufa tango ba beleli kaka vaccin ya fièvre jaune na Angola bo mona ki ba morgue ya Angola ba komi koti ya bato ten na couloir bibembe mosusu ndenge kufi bo kenda ko kolona to zene sika ya koti ya te loposo pembe nani ya kolobela bayindo conscience yanga na yo ezonga na kati ya banzoto okoli ya bilia liate okomele bimele melete loposo pemba zende konote soko abomaka yo ba million na tango ya boumbu akoboma o lelo ba million lobi pa koboma ba million toze na posa ya misolo po to assainir ville me ba imprimer soko ba sali bolimbisi ba moustiquaire en premier soko bozalaka 60 na lopango bokozwa yango 60 bongo soko tozwi toze 70 soko 75 millions awa na République démocratique ya Congo botala nombre ya ba moustiquaire oyo bango basali basali yango non seulement na République démocratique ya Congo basali yango na Afrique ba mobiliser misolo boni e mati na ba avion e ye e bandi ko kaboma ba ko futa na bato oyo bazai ko kabola yango pona intérêt nini sans intérêt loposo pemba lingi yo mingi e soko boyi na okozwa moustiquaire ba interpeller l'état fo akanga yo
vaccin misolo na bango basali ba vaccin eyei na felika soko boyi mwana na yozwa fo bakanga yo tango moto wana seko defa lipa ya 200 francs po a se nourrir wana moto akotala e azete moto akoka e mawazete soko moto boyi na e vaccin po nini botiki ete e ye moko futa masumu na eloko aboyi baye bintina baye bintina yango biso petit peuple biso nde tozwa conscience ba kondi alelo bo kondi alelo lokola kaka ze bo kondi mfumuki mbangu te ba ze kaka ba marionette na bango ba ze kaka be bobolo ti soko ba kokotisa bo mfumuki mbangu kati na bango nde tokosala ouf de soulagement lo baba yilo poto nde sika kani tokoloba sikawa tozwe iba kondi sikawa nde toko kitoloba peuple ya batelami kasi sokote toko continuer ko kufa ba intellectuel ba kosala ben intérêt ya loposo pembe o ese trahison peuple ba kozwa misolo ba ko pese teni ya mabele ba meka ba virus pona koluka ko sepelisa mitema ya ba maître na bango ba kozwa misolo po ba kisi epola e koto na République démocratique ya Congo koto na Afrique po na koluka ko sepelisa ba maître na bango ba kozwa misolo po bilia epola oyo même pa ba yimbwa na bango ko kelia ba kondima e kota awa po na ko sepelisa mitema ya ba maître na bango kasi 1917 bolimbisi eze 2017 boboma kasi bokosili sa moindo te moindo zala mayele lelo biloko ebeleze eko kangayo eze tata mwasi te bokeba na bangunza ya ba poésie bokeba na ba pasteur ba continuateur ya œuvre colonisatrice lelo pasteur azeko bimisa moto mongusu na nzoto mingi ezalaka be basi mingi nde basi na bomwasi babimisi esoko mongusu lianze koti yo na mosapi ya lokolo okolala te na butu soko ekobima te bongo libanga ya kayu bongo mbodi efandi yo na nzoto te pasi yo ezingeli biso ezali nango te ya bandoki bandoki yango bakokaka kolia mobutu te malgré république nyonso toyinaka mobutu bato badesine na bamir bato badesine na bamakadam kasi tomona ndoki te batata mwasi yango bandoki bazalaka be na famille na biso bapauvre bariche bazalaka na batata mwasi ya ndoki te te totika batata basi totika batata basi bafanda bondoki ekangi biso eze systeme ya christianisme systeme ya impérialisme systeme ya loposo pembe yango ezingeli moindo na babanke na biso tokoki kotia jamais monnaie eleki 1 million fekenda na babanke na bango bakonti na biso bazali na obligation misolo na bango ebomba makuna yango komona village natal ya bakonzi ezeya ata na ndako te na équateur 32 ans règne ya mobutu 80% ya basali bato ya équateur mekenda na équateur okobanda wapi bwende okenda wapi lisala ozala wapi okondima te ke baye basalaka 32 ans ya pouvoir bautaka na eteni wana e lelo bato bazali kokamba lelo soko tozwi 70% ekoki ebezala bato ya bandundu koma bandundu lelo wapi mai ndombe wapi okotia lokolo wapi conscience ya moindo ezali te na nzoto ya moindo systeme loposo pembe atia yango tolobi bato nyonso ya mokili basambelaka be banzambe ya bankoko na bango jésus ayaka azongisaka bana Israel
tope ba européen na nzambe ya bankoko na bango yango mosala maome ya salaka yango mosala buda ya salaka yango mosala mfumuki mbango ya kikosala tozongela banzambe ya bankoko na biso na elongi na makila tozena yango na bankombo ya bankoko kolobanangate Marguerite kolobanangate Emily kolobanangate Nadine tolobi bankombo o ezena ntina c'est vrai lelo moto alingi babenga e nana moto alingi babenga e soko Brigitte kasi moto alingi te babenga e lukombo eze ntina moto alingi te babenga e bafudisoni o eze ntina po nini bakoko balobaki bafudisoni tango mosusu mama wana aumelaki na libala azeye kobota te bato mokili ekomi koseke elobi nsima alobi mama wana azwe izini alobi bakufi soni bamfwidi soni nkombo ezei ntina lelo moni moto alingi bobenga nga Nathalie kombo na nga Georgette eze pasi lelo bambala nyonso bakoma banadine moto alingi te babenga ye mantunga babenga ye Mélanie motema pasi kiboyindo ezei kobunga systeme loposo pe mbakotela biso bonzambe oyo influencer culture e impose biso pe culture na bango yango bomoni soko bokei meme na est esika krist islam ekota ezaleli elingeli kuna elateli mode de vie ezei ya barabu bonzambe ekokumbaka na systeme na culture na yango yango lelo bokokamwa te mondimi afandi na eglise na jipe ya mokusa azei kolakisa paster souvetema na ye est normal culture européenne yango basangisi église na hôtel culture européenne délivrance ya baser babimika kana na église bakoti na moi porte ya moke ba kei flamingo délivrance ko sala makuna culture occidentale tozonga na bofumu kimbangu nde bokasi ya Felika. Bofumuki mbangu nde kozala ya baindo. Baindo na bizaleli na bango. Baindo na bakombo na bango na bilia na bango. Na yebite tango bokutanaka na nzela otali penza chinois to japonais omitali yo moindo. Ondibi bouta nkoko moko. Otali vraiment un français, otali un allemand yo moindo mitali. Olobito uta nkoko moko. Bongo bakombo ekabwaneli wapi bongo bilia ekabwaneli wapi te bato na bato na ya bango bato na bato na bizaleli na bango na kozala na bango na bonzambe na bango tomese nikolo babo sufri to kabwana etando ezengonga kuna deja baze kosala biso sinto deborde mwa moke minute yi ekopesa melaka biso soko bolanda kibiso na lolenge longo bani bopesa matondo na tata kwa kuimaje bazalaki kuna na sima ya bilili po nini te bazalaki na kusungama na moko ya nkengi tolobi tata na biso kasenda ingeta matondo na musala malombo ze ko sala tokuta na bino na poso ezali koya pona manaka isusu matondo Je te la cacaïe, qui nous